Ya mbuta likasu na oyo mosusu ya kadogo eti moko alavaka te yana tala camarade na bino te petit nga nanga na mikili awa ata bisi tala fulu tala fulu babwaka milangi tala bisi fulu yango place batiaka bafulu ah place babwaka milangi ozomona nauti na nga studio ya mastering mpo na état d'esprit evide bino ovandaka boye sele succès bolobaka esila mais bolobelaka mpe bato mosusu nga naa na succès makasi toza na bino na 2022 naosala bino boye wana obetaka masolo asele oti bokodaye bino. Mpo nini eloko nyonso Ferre Gola asalaka elumbaka solo? Mais ntango oloba baartiste mosusu basala yango na neni, seke Ferre Gola azaka na antiquité. Te, baartiste mosusu basala yango na nde nini te, bamosusu oyo tobeta bafikina basala nini achange. Conseil mutu ye moko produire, ye moko alobi asepelisa public, eza différent. Nabi sikoyo yo oyo osepelisa public, oproduire omoni ke l'artiste Ferre Gola parce que olesa musique imelesaka yo. So tobeti ma lisolo ya batrophée mpo na yo na 2021, ona nakozwa trophée. Mpo na ngai? Eh. So na bino ntango artiste par rapport ya bacréativité. Par rapport à la créativité, selon pesa exemple la créativité neti. L'artiste d'inspiration na 2021 linga ozala nani? Je ne sais pas. C'est Ferre Gola. Par rapport à Nipolo Bela Ferre. Acoustique, non, homme acoustique. L'artiste Ferre Gola ya lobaka musique na ye nde kaka yango ebayolaka bato. Et puis trophée ya Ferre Gola oyo bafan ya Ferre Gola ezalaka nde voix, eyaka voix l'artiste. Vraiment. Eya voix artiste, trophée nano ya liboso. Et puis deuxième trophée ya Ferre Gola oyo tolobaka eza mbongo otambola yango na poche. Na génération na bango nyonso no ayemba na franc congolais batambola na Ferre Gola, eza trophée ti abongo. Sikoyo moto aboya no Fabrigaz oyo, bafabrigaz aza na ti basuccès ta obeta concert na poto, mais tandis que Fabrigaz asala double album Poison na Antidote oyo ye depuis abanda carrière non tasali. Vraiment. Nzembo abeti ya mondibo asombi mutuka, moto arrange nzembo wana Fabrigaz. Oh, oza bapreuve? Ah, tika papa, tika. Oza bapreuve mamolo? Tika, ayebi ye moko ayebi. Prima Group est une entreprise de commerce général basée aux États-Unis, précisément en Virginie. Spécialisée dans l'import-export, l'entreprise vous propose des services de transport logistique alliant qualité, fiabilité et rapidité pour assurer la livraison des produits pour vous, vos magasins, vos proches à des tarifs compétitifs dans les meilleurs délais vers Kinshasa en République démocratique du Congo. Prima Group, vous satisfaire, c'est notre but. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Très heureux encore romona bino ebele sur Congo Promo Télévision. Ni alobaka merci pour la confiance et surtout fidélité bozalaka nango epa na biso. Bokone toujours kosabonner massivement sur Congo Promo Télévision, bozala jamais déçu. Merci aussi à les boss Raf Ngindu pour la confiance, pourquoi pas aussi ingénieur junior pour l'ensemble sa caméra, maman Daniela Mokoko Moti Sikozali. Merci aussi à Mifune qui a belle va de tous les temps, de tous les jours, na prêtre à mort, l'argent l'appelle papa. Pourquoi pas aussi Aya Willy Mouchen, le véritable ELSL code mondial autres Zaranango. Vraiment, je suis là encore une fois avec Mouyaka, Oboyebi Mouyaka Nabino, héritier Iboula Obolingara Mingi, autre Messana Kolobela, actualité, les vraiment tu es l'issue pour nako marteler et puis ko lobela car actualité ngo Iboula Motena. Ouais, bonjour Alvin Lutumba, bonjour à bandeko tout ba Biso partout dans le monde entier. Je dis encore merci beaucoup aussi à Boss et Tonton Promo. Congo Promo, hein, Congo Rafi Promo, Ngindu. Rafi Ngindu, plutôt na Bossani, Rafi Ngindu, bandeko va comprendre. Vraiment. Les boss Rafi Ngindu, je te salue. Je dis encore merci à Esther Mavakala, Mavakalosi, à Biso Moko, tout cas, bandeko ba boire pe misukoto et Rosala Kitoko na Ellen. Je dis encore merci beaucoup à Simoke 9278 balobi Nzamba rap, donc bandeko ba yoka chanson Njili Njili et repesa impression na idéologie bandeko ba kende na Simoke 9278 officiel ba kende ko s'abonner pe Rosala Kitoko na Ellen. Je dis encore merci à Fondé Paolo 750 na chi congolaise wana motema ya Rit Disu. En tout cas nzembo no kala mingi te eza kobima ekosala kitoko na elengi. Jires Nkwei, la force de l'Angola, pourquoi pas aya Willy Pensieme. Ya Willy Pensieme, je te salue mon vieux Adrisha motomètre. Bebazi beba tchafouin. Makambo Azongi yoko déjà. bien, azongi déjà mon Adrisha vieux. motomètre. Herbis JB Papa Malongi. Député à maman, en tout cas, je le salue mon vieux et place aux hommes. En tout cas, bandeko tout ba kolanda maman Fanta Fofana, Toussaint Bumba Liso, il est motivateur, pourquoi pas Ayani Kayenga la monnaie invisible. Invisible. Merci beaucoup aussi à Jean-Paul Binda Mastaki. Belle bride d'Anneli Tambo, Jeske Djenga London, ba Merci. question à yo Alvin Lutumba, ba Merci, réponse merci ya nga. déjà, Pourquoi bientôt pas là. à Dorcas Bolokoko. Bientôt déjà fin de l'année parce qu'il est le 30 novembre, donc avec Dieu toyebi que makambo kozala nango bientôt kokota 2022. On a souhaité aussi ma famille Yvette Motengo depuis Liège, chez mon oncle Jolie Kinsala depuis États-Unis d'Amérique, héritier Ibula. Voilà. Vraiment ba actualité, ezosenga biso na yambi au mois kala. Voilà. Makambo eza tellement ebele koloba. Makambo eza Mais tellement, voilà. toro luka lukaka moi ben To essentiel toucher, quoi, toucher to toucher kaka. kaka ba point. Voilà. Na ye na likambo ba vie. Ferre Gola, pyromane, 1 million de vues dans un mois si je prends, si je me trompe pas. Mais tout le monde a vu à bande comme ndenge ko 1 mata ko million, mata. 1 million, 1 million 400 et quelques. Mais tout le monde a ba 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 nzembo ba ndeko ye sika e ko mata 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 mata. Tout le monde Koffi Olomide 1 million de vues featuring na na l'artiste nigériane, hein, ti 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 Tiwan, je comprends ba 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 ça déjà 1 million de vues na na un jour. Tout le monde aussi Fally Ipupa 2 millions de vues nzoto oyo yaki nsima ya pyromane. Ferre Gola promotion eza moke. Mais siko Ferre Gola, qu'est-ce qui se passe? nga kuna loba te que Ferre Gola promotion moke, Ferre Gola tout cela que tu voulais dire là, ce n'est pas ça. Landela ba biloko to tanyona ba 2 millions ba 1 million de vues ba tchona ba chaîne ba nani. Na ba chaîne na bango moko. Mais oui, mais Ferre Gola pyromane eza na Utras. Kende na Utras vérifier eza la maître Gims, eza la l'artiste Fally Ipupa, vérifier ba tutu ba tcha biloko kuna, ba beta ba une année ba sala ba 1 million de vues te. Ah, pour Et la puis nini, l'artiste kasi ba sala yango te. Kuna eza chaîne na bango te, Utras a 200, biso ozwi Utras na 220 K abonnés. Sikoyo na minute oyo Utras aokende ba 200 et quelques, bazomata, une affaire ba 300. Eza nini, eza ba prouesse mpe artiste Ferre Gola. Omoni Utras tokobenga yango buka Jericho. Donc moto ota makasi nga nasalaka ba vie. Ke na Utras parce que Ferre Gola alobela no un makambo ba vie te. Ferre Gola abetaka musique, ba amoureux ya bonne musique basala nini bayoka. Parce que soki toke na domaine ya ba vie, ba vie ne donne pas de l'argent. Pas ba artiste, bango bapesa ba explication par rapport à ba vie. Parce que ba mosusu baza na ba boostaka yango. Oyo eza important. Ko compter ya Utras ezokende mamo na ba Spotify, ezokende mbala moko na ba streaming. Ah, ok. Donc ezopese kilo. Ba artiste oyo ozotanga na bakombo, tiela bango ba micro, pose bango ba question. Bazwa ata ba tibo ba bimisi, batia yango na ba n'importe quelle chaîne, so ba otalama na ba 2 millions de Héritier Et puis, Ibula. eza vraiment pratiquement impossible. L'artiste qui a 2 millions et quelques d'abonnés asala 1 million de vues. Donc, no, to tchaka, no, to longa mama 1 million de vues dans l'espace à une semaine, ozaka so na ba 3 millions, so ba 2 millions. Fallait ça la une affaire à ba 7 millions, to ba 10 T'es millions. par rapport à ma vie et qui par rapport à abonné, t'es, et là, Ah, on ah, dit so- ça, l'image, mais à s'abonner, na une chaîne T. Mais kasi Là, c'est autre chose. Te wana, oza, olobi oza na raison. Si olobi oza na raison, wana par rapport na yo. So ntango yo oloba ke no Ferre Gola, eza manque ya Ibula, promotion, te eza Ibula, manque ya est-ce que la chaîne il y a Ferre Gola, déjà ça a 2 millions de vues par rapport à Batiba Batia? Mais tala ti. Bon, tala te. T'es, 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 Ba déjà, ça a 16 millions 3, ezali. ba 16 millions de vues. Ezali ti. Ok. Ba jugement. Ah, ok. Donc, combien d'années? So jugement déjà 3 ans, en fait. Vraiment, merci beaucoup, mais c'est que oh, toyebi que Ferre Gola aussi a souffert la promotion, tout le bango. Qu'on souffre la promotion par rapport à quoi? Parce que l'artiste Ferre Gola, depuis la nuit du temps, Ferre Gola a bêti 4 ans, donc 5e année, en gros, non, nous avons mis cet album. Ferre Gola a mis sa queue de type. Eloko mpe ekitisi esu yango wana toloba. Te, ekitisi ye te. Artiste ayebi eloko nini akosala. Yebisa nga, na temps nyonso toleki, album ya nani oyo ebimi eza na succès, oyo eza koteka, oyo tomoni maki eteke? Te, wana olingi ocréer nga polémique. Te, polémique te. Parce que actuellement Héritier Watanabe abeta, toyebi biso tu totambola. Papa, omoni, kobeta, kobeta eza différent na koteka tutu. Ozo comprendre? Kobeta, toboyi. Mais so tobi moto aoteka actuellement, il faut toloba Fally Ipupa, parce que tomona baconcert ezobetama, tomona bavoyage esalama. Héritier Ibula, sans ignorance, kasi eloko elakisaka l'artiste. Merci Héritier Ibula. Tokota na biso na deuxième sujet, parce que osoulever le mot eza très important par rapport ya concert bobetaki na Sayo Basende. Ferre Gola, bango obenga ye garde républicaine. Ferre Gola abimaka te concert, il y a deux petit à quartier, tandis que bandeko bakobima, bafiche ekopesama. Nalobi, soki omoni lipoti na liso ya moninga, tala mpe na pa ya yo peti. Ntango bato tu bakoloba, bakocritiquer concert ya deux primis, nana abeta concert wana te. Na bamusiciens nyonso bana République démocratique du Congo, nana abeta yango te. Nana abeta concert alipa matoko fele te. Moi, nazalaki na bandeko ebele, baconcert ebeta nango na Saol Basende wana sans polémique, mais kende kotia micro na bato ya Saol Basende, bakoexpliquer yo Keni makambo Ferre Gola asala ye kuna. Bato bafandi ntina nsima podium. Vraiment. Erefouler bato, bato ntina nsima podium. Hélas, concert nde ebandaki mwa retard, ozo comprendre, par rapport ya balance ya bato ya Bralima. Ça a pris du temps mpo ndula ebanda. Bamusiciens to bamati, babetika nzembo moko. L'artiste Ferre Gola te maka na respect ya public na ye, akoti mbala moko, esala kitoko na elengi. Nayebi te, bato ntango baocritiquer concert ya deux primis, bakosala allusion nana abeta yango te, parce que Bralima wana aproduisa baorchestre ebele. Et puis il y a certains artistes oyo bandaki kosouffrir en plein succès, mais Bralima azwa ye te. Aya kozwa ye na ta nini? Aya kozwa ye na ta nini? Allez comprendre. Aya kozwa na ta nini? Asouffra, asouffra. Mais Ferre Gola aussi, par rapport ya concert wana, critiquer Ferre Gola komi saper, kokomisa bilamba na sumba prix boye, tout ça. Eza omoni, babal populaire ezalaka na bastratégie nango. Eya lokola concert VIP, l'artiste ne peut pas venir na concert VIP aprésenter lamba, parce que yana bato mosusu apesi bainvitation wana, baa na bambongo ebele. Bato wana nde baye mpona bakokabela mpe artiste ya mbongo. Mais sikoyo na baconcert na biso en plein air, ezalaka baconcert moko boye oyo esengaka mwa babiloko wana, fo ezala mpo esala bien. Ozomona, mpo basaper mpe baka na mposa bayebaka Ferre Gola alataki nini, abimaki ndenge nini, akotaki ndenge nini. Donc tout cela ezo se faire partir na musique. Ezalaka Ferre Gola te, ya d'autres artistes mpe basala yango. Vraiment. Akasite. Merci. Donc on a bien mpo nini eloko nyonso Ferre Gola asalaka elumbaka solo. Mais ntango oyo baartiste mosusu basala yango na neni, seke Ferre Gola azaka na antiquité. Te, baartiste mosusu basala yango na nde nini te. Bamosusu oyo tobeta bafikina basala nini? Achange moto, ye mo aproduire, ye mo alobi asepesa public, eza différent. On a bien. Sikoyo yo oyo osepelisa public, oproduire, omoni ke merci l'artiste Ferre Gola, parce que olesa musique, me elesaka yo, musique elesaka ye. En tout cas merci. Eya na bato mosusu tobeta bandule, fo mona mpe aoprésente la, mais achange so deux fois, so trois fois. Vraiment. Donc wana alakisi elamba te, mais oyo affaire kaka nde moto elumbaka solo. Merci. Allez-y comprendre. Ibula, par rapport ya batrophée, parce que na beta wana basujet ebele, yango tokokende faire comprendre kaka bato par rapport à batrophée lelo, parce que batrophée ekolobisa. Tomoni l'artiste Koffi Olomide azwaki Afrima Award, tomoni aussi Fally Ipupa azwaki yango, tomoni baartiste ebele ya ivoirien, bamalien, tous bazwi, baWizkid bazwi, tomoni mpe featuring ya Koffi Majos, Majos mpe azwaki prix na ye. Et mais bacandidat malheureux ezalaki Ferre Gola, Rebo, oyo bazalaki wana, baInnoss'B, tout ça, bazwaki. Sikoyo na bien, tosola nanu, tosola nanu kota batrophée. So tobeti ma lisolo ya batrophée, mpo na yo, na 2021 ona na kozwa trophée? Mpo na ngai, so na bino ntanga artiste par rapport ya bacréativité. Par rapport à bacréativité, selon pesa exemple, bacréativité ndeti? L'artiste d'inspiration na 2021, alinga ozala nani? Je ne sais pas. C'est Ferre Gola. Par rapport ya Nipolo bela Ferre? Acoustique, non, homme acoustique oyo eza lelo, suivez leki jusqu'aujourd'hui. Bandeko bakobeta, tomoni Adjan na Maroc abeti acoustique, Soleil Wanga abeti nini, acoustique. Oso comprendre, eza nakoloba nini, eza singama tembe, bato tu bakolanda, parce que l'artiste a inspiré. Na temps ya corona, bato tout na palais, mais l'artiste asali biso baconcert ekobetama te, mais bamoura bonne musique bakomaki kofanda na bandako, baosanuye. Ferre Gola ekobetela biso homme acoustique. Mpona Ibula, par rapport ya acoustique nde Ferre Gola faza trophée. Sisa, tomona bavideo un mec na poto, Ferre Gola akoyemba noko, abimisi liboka mbongo, akobamba, aka na susi ya ndulu. Naya koloba mpo na nini nayebi te, eza kaka Ferre Gola. Nayebi boye, soki batrophée ezalaka na nini, na coterie te. Soki babwakaka vraiment miso na ba baprojecte yango bien na RDC, Ferre Gola yango abima ta meilleur artiste d'inspiration. Par rapport ya acoustique kaka nde? Oui, eza innovation. Est ce que bacritère ya trophée wana ezalaki mpe acoustique, tout ça? Mais nyonso ezalaki ti bameilleur artiste, bameilleur duo, banini, tout et tout. So tokende na bameilleur duo, mpo na yo na meilleur duo banga bakozwa nani? Bakozwa nani? Innoss'B. Yo mpe bapesa yo featuring ya ye na Diamond oyo ya pas match, ya pas photo, oyo ngai nao toyebi. Vraiment. Oyo Innoss'B abeta ye mpe ye moko, mais Diamond abengi, azalaki séduit na son wana, yaka tobeta eloko, babeti eloko, babwakaka misu bien, baprojectaka bien. Ntango yo olobi makambo ete Ibula, parce que ntango Koffi Olomide aloba te, tant Koffi Olomide aloba ete non, tant Koffi Olomide aloba ete non, Afrima bato bakorompaka balara, bato bapesaka bambongo, machin, tout cela. Mais tokende, tozonga, Koffi ntango alobela makambo Afrima na conférence de presse, na conférence de presse na ye, aafirmaka biso te Afrima nini. Ti alobaka Afrima mpo towana Afrima na Afrima. Afrima oyo ekomamaka na dm oyo esalamaka na Dallas, Afrima oyo ekomamaka na m moko oyo esalamaka na Nigeria. Ozo comprendre? Par rapport ya critique, peut-être ndenge Koffi Olomide acritikaka bango ya bamoni ke non, topesa ye mama oyo trophée ya légende, parce que toyebi ke Koffi Olomide, il mérite. Vraiment. Amérite yango. Eza eloko moko, rubrique moko boye, bavote ye te, bavote Koffi Olomide, Koffi Olomide te, mais bahonore ye. Eza titre honorifique, bahonore légende ya musique africaine. Mais par rapport à Majos, par rapport à l'artiste malien, j'ai oublié le nom, 5, mais Ferre Gola aussi, il était parmi na bato bazaki na liste. Bien. Mais tant lobi trophée ce que zaki pena obwaka misu bien. Ce que Ferre Gola zo parce que zaki na liste. On peut dire que ce que Ferre Gola peut considérer yango parce que zaki na liste. Te oh, na bien. Problème ezalaka na nini? Oyo Ferre Gola na ba Innoss'B to ezalaki na bazala na nominé. Comprendre ne bazalaki nominé, c'est pas grave. Eza bango baorganisation nde babule kopesa batrophée na bato oyo batali bango mérité, yango bapesi bango. So bapesi te na Ferre Gola na bacritère na bango, so bamoniki Ferre Gola akoma ete to Ferre Gola bavotaki ete, ça n'engage ke bango. L'artiste Ferre Gola ye alobaka musique na ye nde kaka yango ebayolaka bato. Et puis trophée ya Ferre Gola oyo, bafan ya Ferre Gola, ezalaka nde voix, eyaka voix l'artiste. Vraiment. Eya voix artiste, trophée nano ya liboso. Et puis deuxième trophée ya Ferre Gola oyo tolobaka eza mbongo otambola yango na poche. Na génération na bango nyonso no ayemba na franc congolais, batambolaka na Ferre Gola, eza trophée ti. Ah bongo sikoyo. Merci, merci beaucoup Héritier Iboula. Je pense que lelo dans un pena minute ebele te vraiment. Merci beaucoup Héritier Iboula. Par rapport ya c'est le Stram Dynastie, album oyo bientôt il faut ebima, oyo ezosenga mpe promotion, ezosenga mpe message ekende pa bato bazala toujours à la page ke Dynastie, tout ça, et puis bato bayeba Dynastie yango ebima jour nini, et puis même baextrait, bateaser ya pyromane yango, ya pardon, ya Dynastie. Mais tokomona c'est le scram toujours bacrash, c'est le scram kosala vidéo ya babase, kofinga bajournaliste. Est ce que c'est d'une d'un autre vraiment un CLO par rapport à tout ce que l'artiste a fait dans notre pays? Parce que image ezali oyo Ferre Gola azofinga Ken Piana, azofinga Valdi, pardon, c'est le scram azofinga Valdi. Te, afingaki te Alvin. Ntango bambuma, cela veut dire Valdi bambuma. Te, bon, nayebi te nde nde botalaki, boyebi ke no afingi. Baimage, image ezali na ntina yango, ingénieur Christian. Batya yango totala. Bon, ngai nayoki kaka olobaka ke no petit na nga Valdi, abi petit na nga Valdi. Petit na nga Valdi Kolokoto na ancien soldat Mbuta Likasu na oyo mosusu ya Kadogo, petit moko alapaka te ke yana ala camarade na bino te, petit nga na mikili awa ata. Abi petit na nga, abi Mbuta Likasu. Alobi petit na nga Mbuta Likasu, eza nango kaka bablague, mais alobi na bango nini? Abi bocontinue toujours kaka kolobela kombo na nga, bokosouffrir. Donc bakontinue kosalaka promotion ya Celeo, c'est ça que Celeo. Est ce que Ferre akosala yango? Ferre mpe na fai na ye anosala bo anokumbi journaliste moko. Artiste Celeo amikitisa ye moko. Amikitisa te. Vraiment, c'est comme si azo koembrie album ya Dynastie oyo vraiment, parce que babese ekoya kaka. Aembrie te. Celeo Scram ana mposa aza toujours na actualité. Yango fo asala bacrash wana. Aza artiste te, aocrée babiloko na ye te. Bino olinga asala nini? Afanda alala pongi nde baartiste mosusu balala na bango bapongi, bafana na bango. Tika artiste asala biloko na ye, ça n'engage que Celeo. Ayebi ke Ken, Ken mpe na réagir so asali bongo. Donc komba Celeo ezala toujours à la page. Bon, wana ça n'engage que Celeo azo préparer état d'esprit. Faut comprendre, préparer état d'esprit, l'artiste asengaki azala toujours au top. Ozomona, donc c'est un peu ça. Donc akosala, Celeo akosala polémique na Ken te, akosala polémique na Valdi te, akosala polémique na Modalikas te, mpo baa bamusicien te. Vraiment. Ocomprendre, baa ba chroniqueur normal, basalaka mosala na bango na ndenge na bango, nde bakritikaka bato na ndenge ya fort. Te, nde bino mpe bokritikaka ya nango bamama ekoma bongo. Bino bato afere, bango bato afali mwa ekotika nango bongo. Héritier Ebula, je pense que ezalaka bongo. Bino ezalaka bongo te. C'est bon, c'est bon, tokomona biso na suka. Tokomona biso na suka. Robino Modimba alobi aza parmi bato oyo basali ke Ferre Gola aussi azala lelo mpe na succès par rapport à Marc Aouza, soutenir Ferre Gola mingi, parce que guerre na bango nde moto esalaka epiramone ebima juste vu fait. Te, omoni mama Mundibu, Mundibu aluka na azongisa succès azali nango. Omoni elamba oyo balatiaka ye na ex Bercy, yango ebendaka ye makambo nyonso. Omoni na carré, na carré oyo baartiste oyo basala bakombo. Eh? Non, takomi. Dans le sens que Robin abinisa mboko. Abinisa nini? Abinisa mboko na ba générique. Générique ya Robin no tout tout boya ba œuvre ba tuté Ibula. Abinisa? Abinisa petit. Après combien d'années? Mais ere da Robinisa, Robin ana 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 CV ya ba générique erata te. Moni Mundibu, ntango ase compare na ye na Fabrigas, ye akotanga komba Ferre te. Ferre amoninga na ye te. Akotanga komba Ferre ka vaguement te, parce que Ferre ya opusa na ba 11 ya Ferre te. Moi je comprends que ye alukaka nde, alukaka nde atelema na makolo ya Ferre. Ferre atelema na makolo na ye te, to ye aluka nde atelema na makolo ya Ferre. Ye akontinue kosala polémique na bato oyo balakisaka koyemba na tinel. Ozo comprendre? Otanga moto aoleka bamaster oyo balakisaka koyemba, bafabrigas balakisaka koyemba na tinel, aya Trésor Nitu balakisaka koyemba na tinel. Mais sikoyo sana polémique na bango ezopusana mpa Ferre nde moto aboya no Fabrigas oyo. Bafabrigas aza na ti basuccès ta kobeta concert na poto, mais tandis que Fabrigas asala double album Poison na Antidote oyo ye depuis abanda carrière nano tasali. Vraiment. Nzembo abete ya Mundibu asombi mutuka, moto arrange nzembo wana Fabrigas. Oh, oza bapreuve? Ah, tika papa, tika. Oza bapreuve, mamolo? Tika, ayebi ye moko, ayebi ti ye moko ayebi. Merci na bandeko tu bazwi ntango kolanda biso na Ester Télévision, na Congo Promo. En tout cas bandeko tu oyo bazwi vraiment ntango kolanda. Tozalaki likolo likolo. Te, tokoya tofanda lisusu. Fo toluka ma journée mo toye topemi, tosala ata 50 minutes. Émission na biso bato batalaka na bango. Si, si. Donc c'est un peu ça. Napesi bandeko tu balandi biso, napesi bango vraiment bambote. Merci. Merci na bato tu balandi biso du début jusqu'à la fin. Ezalaki bongo Héritier Ibula Muyaka na bino. Je pense qu'apesi kaka oyo ezalaki bapoint de vue na ye. Nde nalobaka, biso tozalaka mpona bato nyonso. Merci na ingénieur junior mpona sens ya caméra, Rafa Ngindu, mon boss. Merci aussi à maman chérie Vete Motenge depuis Liège, maman Donela Mokoko ya Willy Moucheni, Mifuneki ya Belva. Quant à moi, Alvin Lutumba, le cadeau de la presse. Restez toujours branchés, on se retrouve juste prochainement. Hey, merci. Champion Adol. Oh, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.